kozwa occasion ya koyeba bongo kolonga kasi soki botali malamu na deuxième mi-temps tobetaki kutu biso nde to dominaki boye bimi bale wana yango epezaki penza makasi kolandisa mana nyonso oyo ekomelaki équipe nationale ya RDC surtout na oyo etalani na bateste ya COVID-19 oyo ekotisaki mbutu mbutu Florent Ibenge alobi bwi. On n'a pas pu travailler correctement. Donc, on a qui pensa te ko travailler na lolenge oyo sengelaki kolandisa mana COVID oyo eyaki penza ko bebisa mwa makambo eza likambo oyo esengeli kokanisa mpona yango na bakompetition oyo ezali koya na place ete bato bazala surpris na makambo ya lolenge boye yango esalamaki ebele bomonaki yango ti na suka awa nalingi kokota na politiki te kasi nalobi ete oyo elekaki ezalaki mpenza malamu te soki bozongi na kompetition tozalaki na 16 ekipe tolingaki te kotika chance na ekipe moko songolo tosalaki oyo esengelaki kosala kasi esimbi te lisusu félicitation na ekipe ya cameroun oyo bareussir kolonga biso nakanisi ete moko ya baconférence de presse awa motuna etunamelaki nga soki ekipe nini oyo ezali favori nalobaki ete cameroun balakisi ete ya solo bazalaki na ekipe moko ya malamu félicitation na bango pe na biso tozongi na mboka na biso kasi sue na biso ezalaki ya kozonga te kokende ntina suka esimbi te tozongi mpona potra